Allô, Joël. Allô, maman. Ouais, Boni. Bien. Na ndobi okangi telefone jour moko. Ah, namoni numéro moko obenga na numéro moko ya Vodacom, hein? Oui. Nakangaki yango nde na poko wana na natiaki yango na charge. Ah. En fait, lokola na numéro na banda bengelo wana nde ezalaki na WhatsApp, tosoka ata na WhatsApp vu que telefone na nasala mikolo eza ya moke, nayebaki nga telefone na ba contact nyonso ekenda na telefone wana. Ok. À part ça, boni? Eh, Angola Nzambe ka ça va. Mais dis-moi d'abord, bino comment boko permettre nani Tshibola Mami aleka na nini na soki na justice et puis na télévision azo réclamer que mwana oyo aza na ye aza mwana kantia, tout ça, ce moment où Ah, papa. Ye moko asie makambo na ye, ayebisi bato te, sikoyo biso toloba nini? Eh, mais c'est très dangereux. Moi biso toza bakasa ye, eza na biloko mosusu oyo boko permettre te. Mwana wana aza makila na bino, mwana na bino. Soki moto mosusu azokende koréclamer biloko na nkombo na ye, ce n'est pas bien. Kopesa retour makasi, bokoperdre mwana wana. Ye azomona makambo wana nyonso te. Mwana azalaki kuna na ndako, bayebisaka kaka ke samedi yango oyo asali makambo wana, ayaki kozwa mwana na ntongo. Aye kozwa mwana na ntongo. Donc atindaki ndeko na ye moko aya kozwa mwana na ntongo. Na pokwa nde asali makambo na ye wana. Ti lelo mpe aye ozongisa mwana te. Azobenga te? Azobenga te. Ngai nakomeli, azotuna nga seki. N'importe quoi. N'importe quoi. Sikoyo grand frère no azoloba nini? Alobi akende na mwana na ye wana, azongisa liso na ndako te, asala makambo na ye. Non, mama, eza makila na bino, bokosala eloko ya bongo te. Ye grand frère aza? Te, eza na ye. Faut bodénoncer biloko ya bongo, ce n'est pas bien. Nous sommes des, et puis quand asi akufi, biloko ya bongo, koréclamer biloko ya mowei na nkombo ya mwana oyo oyebi ke aza mwana na ye te, c'est quelque chose qui n'est pas bien, même devant Dieu, même devant. Azobebisa nde vie ya mwana, parce que ye azomona kaka présent, azomona mbongo, mais lobi ya mwana ezo intéresser ye te. Ah, ye azomona mbongo, azomona nyonso wana. Asali makambo wana. Donc vendredi journée mobimba azalaki kuna na ndako na Limete wana epa mama. Ti lobi nango, soki atikelaki mwana malobaki ya kolamuka, zala mawa mawa. Apo olobaki ozoluka nga. Ya mwana alamuki, azalaki mawa, bapesi eti ya boye, basala boye ya boye ono, je cherche mama. Babengi mama na ye, atindi moto aye kozwa ye andembaki. Siko nga nakomeli, azotuna nga seki. Nakomeli kaka: bon, yo oza lisusu na numero na nga te, merci. Ah bon? Arépondre na ye mpe nga te. Tshibola akomi na niveau mabe. Ah, bon, akomi star na leki na ye mpe aya kobima mpe ke ye nga mpe nabima na mokolo. Donc basali bato babusali te moko ate. Non, basaka na makambo nyonso, tobenga basali ya Nzambe te. Omoni jour oyo nabengisaki bino na Gombe, oyo boyaka na Gombe, na ntango amonaki, omona ndenge akimati. Eh, namonaka. Abengi nga pembeni o te: Joel, oyebi na oyebani na Ivete wapi? Nga bi: oh, Ivete azalaka camarade na nga depuis toujours, et puis grande sœur na aza sœur na biso église. O te, oyebi ndenge eza boye, Ivete azalaka tata mwasi ya mwana oyo nazalaka na ye. Nga bi: oh, mwana azalaka mwana kantia te? O te, azalaka mwana kantia. Nde jour avouele ngai eloko wana. Mais bizarrement Aza ndoki, mami aza ndoki ya haut niveau, aza nde amonte eloko na ye wana. Donc na ndenge moko na ya busali te makasi ya makasi busali mpe te. Azo se contredire ye moko. Donc ah, c'est vraiment leki triste. Na ye aleki ye alobi ke ye mwasi ye mami alobaki ke bavideo wana nazalaka nango te, babotolanga deja pa mokolo. Leki na ye aleki, alobi: ngai namonaka video na telefone ya yaya, nazwa na mitindela, natindelaka mpe mokolo mpona yebiseke po nini osangisi biso. Donc bango bazoloba makambo babaluki, babi N'importe makambo quoi. babaluki. N'importe quoi. Mais oyo kaka bavérité oyo biso toyebi wana. Oyebi, ntango azosala biloko wana, ayebaka mpe ke Nzambe azali, justice ya Nzambe eza oko échappe oyo na mais justice ya bana mokili. Kantia, bana kantia mpe basi bayebi, bafundi ye. Ah. Oyo mpo ye alobaki ekapi abimi na mokolo. Bango mpe baporte plainte. Kapi alobi alakisa ye place ye abima na Mukuna na mikanda lopango, papa atika kombo na ye te. Te. Donc Sikoyo so bana wana baexige examen ADN nde eloko ekoboma ye kaka. Kasi balobi soki mwana moko alobi wana ke toyebaka mpe ke mwana yango azalaka ya biso te. Ah, ozoyoka sikoyo so ntango makambo ya bongo ekomi déjà kobima, et puis mwana wana mpe photocopie mobimba ya grand frère na yo, aza ata na trait moko te na mwana ya Kancha sikoyo. Bola aza na bouloge oyo kaka bouloge bao niveau babenaka na Eza mpasi mpona ye. C'est vraiment triste, triste, ezosala mpasi. Grand frère no komona eza nani? Olobi? Grand frère no komona eza nani? Kabande. Kambane. Nde prénom na ye allo? Allo? Prénom nde eza nani? Obi? Prénom na ye. Ya nani? Ya grand frère no, papa ya Divine. Ya Joli. Eh. Nayebi ngai esolola na ye, ye aleka adémentir bizoba ya mwana mwasi wana. Papa aza lokola monani, aza lokola mani, asalisa ye biloko. Azoki mpe na ye makambo wana ete alobi asala makambo na ye, etali ye te. Asameka kosolola na ye. Ah, ça fait mal, mais asauve ne mwana parce que toza baafricain mpe toza ba Allo, allo, Joël. Allo, mama. Ouais. Boni? Bien. Na ndobi okangi telefone jour moko. Ah, namona mwa numéro moko, obengai na numéro moko ya Vodacom, hein? Oui. Nakangaki yango nde na poko wana natiaki yango na charge. Ah. En fait, lokola na numéro na bando abengeli wana nde ezalaki na WhatsApp, po tosoka ata na WhatsApp, vu que telefone na nasala mikolo eza ya moke, nayebi nga telefone na bacontact nyonso ekenda na telefone wana. À part ça, boni? Te, ngolo Nzambe ka, ça va. Mais dis-moi d'abord, bino comment boko permettre nani, Chibola Mami aleka na nini, na soki na justice et puis na télévision, azo réclamer que mwana oyo aza na ye aza mwana Kantia, tout ça, ce moment où Ah papa, ye moko asi makambo na ye ayebisi bato te, sikoyo biso toloba nini? Eh, mais c'est très dangereux. Moi, biso toza bakasa ye, eza na biloko mosusu oyo bokopermettre te. Mwana wana aza makila na bino, mwana na bino. Soki moto mosusu azokende koréclamer biloko na nkombo na ye, ce n'est pas bien. Kopesa retour makasi, bokoperdre mwana wana. Ye azomona, azomona, azomona makambo wana nyonso te. Mwana azalaki kuna na ndako, bayebisaka kaka ke samedi yango oyo asali makambo wana, ayaki kozwa mwana na ntongo. Aye kozwa mwana na ntongo. Donc atindaki ndeko na ye moko aya kozwa mwana na ntongo. Na pokwa nde asali makambo na ye wana. Ti lelo mpe aye ozongisa mwana te. Azobenga te? Azobenga te. Ngai nakomeli, azotuna nga seki. N'importe quoi. N'importe quoi. Sikoyo grand frère no azoloba nini? Alobi akende na mwana na ye wana, azongisa liso na ndako te, asala makambo na ye. Non, mama, eza makila na bino, bokosala eloko ya bongo te. Ye grand frère aza? Te, eza na ye. Faut bodénoncer biloko ya bongo, ce n'est pas bien. Nous sommes des, et puis quand asi akufi, biloko ya bongo, koréclamer biloko ya mowei na nkombo ya mwana oyo oyebi aza mwana na ye te, c'est quelque chose qui n'est pas bien, même devant Dieu, même devant, azobebisa nde vie ya mwana, parce que ye azomona kaka présent, azomona mbongo, mais lobi ya mwana ezo intéresse ye te. Ah, ye azomona mbongo, azomona nyonso wana. Asali makambo wana. Donc vendredi journée mobimba azalaki kuna na ndako na Limete wana epa mama. Ti lobi nango, soki atikelaki mwana malobaki ya kolamuka, zala mawa mawa. Apo olobaki ozoluka nga. Ya mwana alamuki, azalaki mawa, bapesi ye ti ya boye, basala boya boye ono, je cherche mama. Babengi mama na ye, atindi moto aye kozwa ye. Andembaki siko. Nga nakomeli, azotuna nga seki. Nakomeli kaka bon, yo oza lisusu na numéro na nga te, merci. Ah bon? Arépondre na ye mpe nga te. Eh. Chibola akomi na niveau mabe. Ah, bon, akomi star. Na leki na ye mpe aya kobima mpe ke yo nga mpe nabima na mokuna. Donc basali bato babusalite moko ate. Non, basaka na makambo nyonso tobenga basali ya Nzambe te. Omoni jour oyo nabengisaki bino na Gombe, oyo boyaka na Gombe na ntango amonaki, omona ndenge akimati. Namonaka. Abengi nga pembeni oyo te, Joel, oyebi na oyebani na Yvette wapi? Nga bi oh, Yvette azalaka camarade na nga depuis toujours, et puis grande sœur na aza sœur na biso église. O te, oyebi ndenge eza boye, Yvette azalaka tata mwasi ya mwana oyo nazalaka na ye. Nga bi oh, mwana azalaka mwana kancha te? O te, azalaka mwana kancha. Nde jour avoele ngai eloko wana. Mais bizarrement, Aza ndoki, mami aza ndoki ya haut niveau, aza nde amonte eloko na ye wana. Donc na ndenge moko na ya busalite makasi, ya makasi mpe busalite. Azo se contredire ye moko. Donc ah, c'est vraiment Leki triste. Na ye aleki ye alobi ke ye mwasi ye mami alobaki ke bavideo wana nazalaka nango te, babotolanga deja pa mokolo. Leki na ye aleki alobi ngai namonaka video na telefone ya yaya, nazwa na mitindela, natindelaka mpe mokolo mpona yebiseke mpo nini osangisi biso. Donc bango bazoloba makambo babaluki, balobi N'importe makambo quoi. Babaluki. N'importe quoi. Mais oyo kaka bavérité oyo biso toyebi wana. Oyebi, ntango azosala biloko wana, ayebaka mpe ke Nzambe azali, justice ya Nzambe eza oko échappe oyo na mais justice ya bana mokili. Kancha, bana kancha mpe basi bayebi, bafundi ye. Oyo mpo ye alobaki ke Kapi abimi na mokuni. Bango mpe baporte plainte. Kapi alobi alakisa ye place ye abima na mokuni na mikanda lopango papa atika kombo na ye te. Te. Donc sikoyo so bana wana baexige examen ADN nde eloko ekoboma ye kaka. Kasi balobi soki mwana moko alobi wana ke toyebaka mpe ke mwana yango azalaka ya biso te. Ah, ozoyoka sikoyo so ntango makambo ya bongo ekomi deja kobima, et puis mwana wana mpe photocopie mobimba ya grand frère na yo, aza ata na trait moko te na mwana ya kancha sikoyo. Bola aza na buloge oyo kaka buloge bao niveau babenaka na Eza mpasi mpona ye. C'est vraiment triste, triste, ezosala mpasi. Grand frère no komona eza nani? Olobi? Grand frère no komona eza nani? Kabande. Kambane. Nde prénom na ye allo? Allo? Prénom nde eza nani? Obi? Prénom na ye. Ya nani? Ya grand frère no, papa ya Divine. Ya Joli. Eh. Nayebenga ye, solola na ye, ye aleka adémentir bizoba ya mwana mwasi wana. Papa aza lokola monani, aza lokola mami asalisa ye biloko. Azoki mpe na ye makambo wana ete alobi asala makambo na ye, etali ye te. Asameka kosolola na ye. Ah, ça fait mal, mais asauve ne mwana parce que toza baafricain mpe toza ba